Attendez. Bonjour, Bachouke. Bonjour, Nabino. Dans le tribunal, vous avez un long, un long sapato. Dans le tribunal, à Richard, un long, un long sapato. Pour ma camboza, menene, vraiment. Na sepelite. Na sepelite. Richard, le lot, ok, de prison. Richard, à quelle prison? Oh, y'a qu'un a quitté. Bandeko. Disolé zandenge nini awa naoti tribunal bande. Bonjour na bashuker nyo soto. Boza malam na mboka la bino. Bonjour, bonjour. Yaya, naoti tribunal ko soutenir ndeko na biso congolais Richard. Disolé zandenge nini. Richard abete na soloni mwana mobala zolela. Ndeko mobali ndeko mwasi. De konwa bengisio na poto respecté banga nzambe justice ezali vie après ezana tina te presse na vie ezana sans cité bolanda biloba loba ya batu te ndenge batu soki oyele oyesika ezaka ezala we ebiso to sala we surtout batu babeta 20 50 30 na poto il faut faire attention bande konanga. Richard abi mama volcanique na za mon ambassadeur papa na za ki ambassadeur ya Mali papa na kufa na za ki mo amuke mama na ngaba ndo fanda na leki na ya mobali noko na ngai to ba ndo fanda ne se kamoko tam papa na kufa ki mama na ngatika ka ko sa ba activité ne ba chambre fra di nende za la azo sala na ba depone ya masanga. Et quand arrivé maman Bella qui maman Bella ma casse maman Bella cancer maman est kokufa. Quand maman kufi te maman na zaki mo amuke mingi nokola nga mutabokola kinga nokola nga zwanga bokola nga ti nokola nga bala na zaki toujours na maboko nokola nga donc comment il okola mwana na ya liboso nokola nga atika ko atika la ko s'occuper na babiloko ya maman na nga o maman na atika nokona nga ekobota bana aboti bana misato moko ya mobali mibale ya basi bana na baza baleki na nga e mutu ya libanda soko betele lisolo te akoyeba te parce que batu nyonso tu bayebi ke non ngai naza mwana ya nokona nga ya liboso mpona bena keka papa parce que aza pe mokolo natangi ba classe na nga na sisi to na sisi na côte université nokwa lobi non okoki otanga te apunde atindinga na poto na ya poto na bourse te na ya poto na ba pope fort ya noko na ba abe okoki kotanga wate kendo tanga na poto ndenga na ya poto na ya poto na tangi ba classe na sisi ba classe na na banda musala na ekobala na fandi a na poto nokwa tikala kikuna na ba activité kaka ndenga salaka na ba régime ba changement ba régime oyo. Avec vos affaires, na katia chambre froide. Pourquoi? Bah courant zala qui vient courant le loco kelo pour que des chambres froides zikaki. Biloko la katia monsieur se zikaki monsieur se polaki. Chambre froide vraiment ekanga maki. Nous katika qui kana ba bien ya dépôt. Nous kazo bunda bunda ba bien dépôt ana. Moi ba activité, moi ma kamunyo sote bande ko kende bien parce que moi bon me bande ko kota ya bien. Mwana na yaba ndo tanga na kane ton o na bengi na kumbwa leki na nga o ameminga tile lo na tribunal o ando tanga kane to baka maa ninyo sotu baya poto ye atikala na Kishasa akota na rezo ya ba mafia ya ba garso mobo baza ba Kamerune baza kana Kongo Kamerune mo moko asaka na Raga TV kuna mususu baza na rezo na bango ba frapaka bambongo na mitipli ya kabambongo ba ko sollicité mwana na biso na leki na ba bi ke non o pese $100 to pese €2000 parce que to bimisa mo to multiplier ka mo comme il est pas à flou a konti mata ma pese $100 bo ba multiplier mo ba pese €2000 a somba mo ketch mo bo ya occasion atambola na ngo po sa la activité da ba to na comme matika ba to te ba bi se ba bi soko pese €10,000 to misa €20,000 so ki to bimisi €20,000 après to multiplier le sous to peso €100,000 ayo ki €100,000 na matoi na yabi ayo ko convaincre mama na ba mama tala kutu omoni ketch na somba ki ba activité na la salaka na ba camarade na tala bo
Maman tellement za mouré ya mwana na ye makasi. Aye ko sollicite papa. A convaincre papa na façon moko ozanaide te bobo sanite so mwa salale lio kousin. A le bien a convaincre moi sa ko convaincre tala kaka. Nenge nani Eve a convaincu ki Adam na kata jardin d'Eden. Bo imagine. Botala nenge Dalila a convaincu ki Samson pour Samson dévoiler secret na pour bakata esuki. Moi ça convaincre mobile ne mobile na kundima. Mobile a bimisi 20000 dollars PC pour multiplier comme à 100000 pour ba continuer na ba activité. Papa bimisi 20000 dollars PC dans ma PC bartoana. Porté disparu ma limo dans mon avance. Baba qui 3 jours 4 jours mnini mbongo bimi 3 jours 4 jours wapi une semaine ba kende na bureau côté bazaki azate bazonga koto bazate baba aluka mo bazate papa tension bou réchit noko situation za sou bien te atikali na dépôt dépôt mo mo été tellement mbongo nyo c'était ce kenda ki akomi ko ta ba crédit le ki noko nzoto noko te ki parcelle au bazalaki kesu mama nda kumoko ya muke na ngaba azui mbongwana afuti banyongo asal mwa le gablo mwa muke na porte na portail ya parcelle po na nini po ba vivre mwa na pe koto azako epole noko abi non comme na zalo boko moko e simba tena bengisa leki na nga noko na obunda leki na nga ya toza atami bale awa po ba activite nyo sotu eke ni malamu po to tinde ako nefiske quelque chose noko asepele ya bia oya kutu na vizate fona bunda kaka na moni mutu mwa ba kokane awa to toko ya na e po abimisa e me ye abunda azwa visa ya Tunisie garçon na bunda azwa visa Tunisie akomi na Tunisie Richard oyo le lo azana prison a sollicité garçon na a fouti garçon na 7000 euros pour na mukanda ba kikobimisa ndekone na Tunisie abi na futa 7000 euros garçon na ba kumba ma bona e Tunisie euros comme la Tunisie après deux jours bon, Richard n'a les kiné ba zone qui va côté poto Richard a bundé à zusu mukanda la zone na au Tunisie pour ba bima garçon na bimité ba kangé a risqué prison Richard a fouti ba mbongo ay maman volcan na fouta ba mbongo na aéroport garçon na les kiti na ndenga ye awa le kinanga o azata reconnaissante a komi na poto 3 mois ya pamba kutena ba camarade ne ba tangane na kaneto ma camarade ne va sala ka masolo ya drogue ya putolo ya solo ba ebise ba bi o moni ndenge ya ya na afande si pavion eza po sala ka musala oyo a oye biso te po olinga te moko kana o moni jipe azota mwana ngo ya kanda wana a koye biso te po boko kana musala sala ka yango soki okoti musalo inane tango zwa mukanda no patron na Congo. Moi, na pressé, mouté ma tout. Ne kona ma pressé na vieza ma bé. Ou koufa mnon poleli. Pressé na vieza la sensité. Malembe, koko, ma yaya, pressé a nini. Oke koti sa ne kona prison 20 ans. Ayo roko ta remi sala wana. Babi soko ke o teki, yo moko. Oko zwa mbongo, ebele, paske za yo moko. Mais ce que je mets dans mon tocoli, c'est à 50 000, ou que soit 5 000, 10%. A bandico sala, zo sala, zo sala, zo sala. Ya zo mi mano ba koli, parce que ça qui n'en a bon ou somba, pour tout le théâtre. Mi mano ba koli, parce que ba 5 000 bani. Malgré ba pese ba 5 000 ana, na katanda ku avabima. C'est me qui pese nga 5 euros, hein. C'est me qui pese 5 euros. C'est me qui pese nga 10 euros, pese nga go pasa ya ya, ma pese. Abimiake kaka bongo ok yesu ka zongi azonga na mbongo atena trus azelita mba yaya ba ozalate ubiya ba kesukula ubiya yaya zulia ubiya nini akoti malembe na shamba yaya atomboli karo oyesa tombola ki azui trus na mbongo akoti sinase akaro wana atiki azwana bulu moko apotulu atika na katu wana tala mutema mabe ya leki. Yaya yeba kate. Ok, tombola karo ya mbeto ya yaya. Pwacha katrosu ne ambongo. Nzamba lala kate. Kaka ndenge mbila saka banketi ni.
Ben quoi que t'aies na raison à bamba kangi bam. Toi bamba kangi bam. Bah mimi na garde vue bah tiens non. Yaya zongi musala na buta tabi boui arrête ça te. Mais y a-t-il un rounding ni osons te ti zéro yaya fatigué ah non malobi non que musala baza moi m'keta oya yaya lali. 6 heures, Bobo Sanimbila, ah, t'es ce qu'on a l'air au coup, c'est 5 heures. Tinton! Tinton! Yaya qui a fondu la boue. Ta! Beko! Mbila la porte. Bakangé, ni, ni, na salini. Le qui n'a te kaka poutou. Poutou, et ben, nous connais à talina nui. Moi, ça y est, ta la zemi. Et ben, nous colonie. Batou ne poutou, tchaka wapi. Awa. Nana pe sa ka yi Alexi yaya yabi yili tant ka Alexi yaya mo sa yaya pou na mabele kao evanu ba benga mbila se zu mo sa yaya non putain abonti prématuré na mini tio no eb sabino ba tie ba pareil na zolo poa respirer pas vivre prématuré oh no eb sabino ba tu yaya lobi na yebe le rote mbila awa à sa banquette, il n'y a pas de tout ba beti pareil à la maboko, beti ka blé, aussi mbakamo. Ba beti yaya la maboko, ezate, ba beti lek na maboko, bleu. Ba beti na ndaku, ezate, ba beti na ba poignet porte, yandaku, bleu bimi, parce que asimba ka poignet. Ba beti na poignet chambre, asimba kamwe bimi. Ba beti na poignet chambre yaya, e bimi. Ba bi, seke, bukot, akotaka. Mbongo eza wapi, oweza na chambre ni. Ah bon? Yabi yocha kambongo na chambre la chambre no ango kuna. Bakoti na chambre ne ba fwe ba beti ba mwinda ana. Epesi ba ble kota simbaka simbaka. Bakoti na chambre ya ba beta bwe na si, na se, na maboko, karo, nini mwinde pesi, bleu. Babi seke awa yoko ezali. Babi bimisa mbongo na putulu yocha ka wapi. Abendi mbeto yaya, yaya sotan. Yaya bandu kolela. Bendi mbetu atomboli nini, nini karoana. Abini si trop sambo. Ba fongo la bwe. Na putulu bula putulu na kati. 40 000 euros. Me ava bima yfa senga bel serne 5 euros, 10 euros. Bo tala de gram mouté mamabe. Ma tje yaya kraka, ma tje leke kraka, prison. Nde zabo na outi na tribunal na procès ya Richard. Bakate le Richard 20 ans de prison malgré bakoutier na ba mwinda ya putulu na maboko te mele ki bakoutier na ba mwinda putulu na maboko mpo ba tie Richard bongo po Richard nena zaki bongo bakuta ki na chambre na mbongo koma yoza na kata ndako muta zokota ya biloko mabe yozo e bate par le mesure de prudence bakangi Richard mais babi ba otalele comme avocat na eto soloni na babi malem malem bako yeba ndenge nini bako kitise na parce que Richard aza innocent garçon ana bakatele 30 ans de prison peso ka sisi 30 ans de prison na direct Congo azongi Congo ba reflet Nicolas pressé via pressé yaya leki noko cousin sokoye biboyo kanara bien tenan de kono a partir Congo bengi sana oyi aza awa na poto me tinda na foyer ou bien tinda kote mususu tinda ke bwa ngunda ake na foyer afin de l'anda pour nous dire à qui à boire qui nous a bandit vina et kuna aïa kasoka kwa kolia soka kwa kosukola kosuka mais à la rakuna baye bagresse na ya foye foko keba via pressen de konanga de kona bengi sur na poto batelan de konayo a bundi trop à bengi sa yo kolukate au bébé sa vina Richard le lona prison 20 ans moi si na boti prématuré aza le lona koma bota la vie à moutou. Ndenge ni ba bébé si amou. Pon ane le ki a sali bongo. Paske asenga ka Richard mbongo. Seri mou otama zay na Congo. Richard e psa ke naza mbongo. Te so nazu na otindilo. Me a bosani. O Richard asali. Po ame maye na poto. Bota la ba le ki a bandoki. Bota la ba le ki a bandoki. Richard siko na tribunal. Yaya bangan zambé. Bangan zambé mokile. Kom na suka. To bando la tabakashi nete. Le lote komo la tabakashi nete. Ete yayo. Merci beaucoup, Nalingi Binomingi. Boutika Malam. Au revoir.